Mbote, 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 bana Congo, partout bozali. Bana DRC, partout bozali na pesi bino. Mbote, mbote, babundeli ya mboka Congo na solo solo ya solo solo peza. Bozwa mbote mama be na pesi bino mbote. Na pesi mbote na bana Kinshasa, mbote mingi na bana nyonso na province ya kati ya République démocratique du Congo. Bozwa mbote ute pa mama bena radio TV bosembo bino moko boyebi ke mokola yenga ezalaka espata mama bena mbote mingi na bino pabundeli aye kopesa mbote papa Lwaboshe kanga micro na yo ezo cracher soki okoki okanga micro na pesi mbote na bandeko na nga radio TV bosembo mama Moseka yamba mbote ute pa mama bena na pesi papa Tongo etani mbote mingi papa Bakengo na pesi yo mbote papa Jerry yamba mbote uti epa mosala na yo mama bena na kati Afrique du Sud mbote mingi papa Lwaboshe mbote mama bena pesi yo mbote kuna na kati Afrique du Sud angele na pesi mbote mingi na papa Benoni mbote mingi na papa Robert Aka na pesi mbote na papa Dodoni na pesi mbote na ngai mbote na papa Benoni mbote mingi na bino nyonso na pesi bino mbote lelo ezali penza pesa mbwa boyi bandeko na ngai na ye kopesa nanu mbote mingi epai ya mokonzi na biso ye mei libérateur ya mboka Congo ye moko o Nzambe apona oyo azoluba likambo ya solo solo ye nde oyo alobaki na biso le 23 janvier 2011 bokeba mboka ezali okipe mwana wana aza rwandais ye mei oyo afongoli lelo miso bakongole tozalaki na molili lelo tozomona makambo nyonso na mpwasa ye wana apesi biso mayele ya kokonscientize bakongole kuna na mboka toza na esengo mpo conscience ekoti mais fo tokontinue mpo bamosusu baza nano kolala ye nani papa Honoré Ngwanda Zamboko Atumba ye nde mbote mingi papa epai na yo na libota na yo mobimba na pesi vice président na biso national ndala wa ndala mbote mingi papa na libota na yo mobimba na ye kopesa mbote na deuxième vice président national papa eboma mbote na libota na yo mobimba na pesi papa Clovis secrétaire général mbote mingi papa Clovis na libota na mobimba na pesi bureau national nyonso mbote vraiment nzambe azala na bino na mosala makasi oyo boza nango oyo bolalaka lisusu pongi te bokobunda butu moi mpona ndenge nini bana Kongo bakoki kozwa pema kozwa vraiment kimia na kati ya mboka na bango na ye kopesa mbote na bakomite nyonso ya parco partout bazali tina base mbote mingi mbote na bamama nyonso atiango mbote bamama maluku matete bana njili mbote na bino kimbansaki na pesi bino mbote kuna na mpasa mbote na bino yango na pesi mbote kuna na masina mbote bana maluku bayamba mbote bana plateau bateke mbote bana kin bana Kinshasa barumbu Gombe Lingwala partout bandal partout ngiri bumbu mbote nyonso na bino nyonso mbote na baselemba kuna bana 24 commune na pesi bino mbote bozala toujours kolanda biso na makambo biso toza koloba pe bote yango na kati ya misala lelo tozolobela makambo ya Kameleon wana Vital Kamerere banda kala tozoloba na bino Vital Kamerere wana azali Rwandais azalaka Rwandais lelo bozopesa banani raison tozoluba vraiment soit disant bakolabo soki baopposant politique oyo akati ya Kinshasa oyo tozoyeba makambo na bango te soki bazali un pied dedans un pied dehors soki baza ndenge nini tozoyeba makambo na bango te Vital Kamerere ye kodistraire bango kuna bazoyebisa bango Vital aza pion aza pire kabiliste ye asalaki livre te pourquoi j'ai choisi qui Kanambe. Pourquoi j'ai choisi Kanambe? Bino ndenge nini bozovanda na Vital wana azoya koyoka nini bozoloba tala kamboka mokelo kula rugorodo oyo eza koganye biso na buzoba oyo ya bino moko bakolabo na kati ya Kinshasa soit disant bapoliticien Vital Kamerere alobaki dialogue kozala te bakongole baboyi Vital Kamerere alobaki policier bozali mpona kogarde sécurité na babien ya population Vital Kamerere alobaki soki ba population
bazali kosala bamarche na bango botika bango libre basala Kabila il faut le 19 fois akende lelo Vital Kamerhe bomoni ye toujours bino bakongole bozalaka na retard likambo esalami bobimi banani bino biso te biso na kati ya résistance te biso na kati ya pareko te po biso discours na biso eza propre mpe toza fidèle na kati ya discours na biso liboso tobimisa bapaya na kati ya mboka makambo élection toza kuna te jamais basalaka élection mboka ezali occupé dialogue tokoki kosala te Sun City Gaborone Addis Abeba Lusaka 1 Lusaka 2 baconcertation bajeval banini patati patata bosuki wapi tala ndenge bino bakongole bakolabo bozobima ridicule bozokende kobetra mwana ndeke wana lisusu maboko boza na susi ya mboka te bomoni ndenge bakorige Kalebi kuna na kati ya France ndenge baniki ye konika bino bokanisaki mwana mobali wana bakokanga ye na prison balibere ye ah oui eza mpo na mboka na biso eza mboka na biso bato mosusu bauta na mboka mosusu te boya kobundela biso ezali biso moko Vital Kamerhe ye wana azongi na kaka bilati bobimi banani na bino bandeko bakongolais baétudia bozokende kolanda Kamerhe un Rwandais vraiment bozolanda ye tozoloba na bino bakamerhe wana bazala barwandais Kabila il faut abima na kati ya mboka na biso Congo na système na ye nyonso il faut abima soki abimi te tozobimisa ye na kati ya soulèvement populaire mais na moment tozali eza opération ndako na ndako boyebi esika ba deuxième bureau ba troisième bureau na bango bazali na ba premier bureau boyebi esika ba premier bureau na bango bazali na esika nyonso babombaka ba munition opéré wana Kinshasa toyebi les 4 coins ya Kinshasa tala gauche tala droite tala côté kuna ya Kitambo magasin vérifiez bien nzela wana lelo en fleuve oyekende kuna na kaba médecin bo surveillaka bien kuna minduke tonda kuna na maison civile fongola miso mwana mboka kudécouragé te oyo nyonso bazosala mpo na biso na kati ya résistance biso na kati ya pareko eza mabina ya mabata ezali mabina ya mabata toza kuna te manda wana ezala so eza lokuta toza kuna te biso problème na biso ezali Kabila dégage le 19 décembre 2016 Kabila okozali so makolo na kati ya Congo te oui toyebi barwandais wana ndenge baya ndenge bapika misisa balotaka te ke un jour bakokozonga na mboka na bango alors biso totika bango mayelo bino botanga bana Congo mayele vandi kaka boye botika kaka ka indulte wana ayaki na babota solo ya ba jardinier na mboka na biso un taximan mbongo nyonso ake kotonga na université monene kuna na kati ya Dar es Salaam ba building wana ekokwea kaka na makila ba congolais ekobanda kokwea na makila ba congolais peuple congolais botelema soko oza kokanisa ke moma wana okanisa ke Vital aza congolais aza opposant aza boy Vital azali rwandais eza ba jeune na bango basalaki bobimi ridicule peuple benda na lungwa na INC wana benda na mwana mboka ba jeune mboka oyo tokotika na maboko na bino toza kobunda butu moi ekotika na maboko na bino bozala mayele bosundula ba rwandais wana bolanda bango te mbongo wana bozolanda si mbongo na yo moko ya mboka na yo oyo ozolanda soki tobimisi bango biso moko totikali naki mpwama na biso na mboka na biso toyokana tosundula bango bolandaka bango lisusu te congolais bapeye ebele bazoseka biso papa loboshe napesi yo maloba. Merci mingi mama sage na kati ya Afrique du Sud mama Bena Mukolo vraiment matondo mingi kopesa nga maloba nzambe apambola yo vraiment matondo mingi mama Bernadette na kati ya Afrique du Sud ya mbala liboso nalingi napesa mbote pa ya mokonzi na biso papa Honoré Ngwanda. Vraiment que Dieu lui bénisse, papa Honoré Ngwanda, que Dieu lui donne la longue vie, que Dieu lui donne la sagesse, que Dieu lui donne toutes les armes possibles dans la vie,
Que Dieu lui bénisse, notre père de résistance, Papa Honoré Ngwanda, partout il est, et surtout spécialement mes meilleures salutations à sa famille, la femme de notre père de résistance, la femme de Papa Honoré Ngwanda, avec nos frères et sœurs, les enfants de Papa Honoré Ngwanda. Mes meilleures salutations aussi à frère Ya José, mes salutations les meilleures à Tongo et Tani, mes salutations à Papa Jevi, Papa Robert Aka, salutations à Femme Candide Okeke, docteur, notre docteur Dodoni, mon frère Benoni Kibangu, mes meilleures salutations à nos jeunes, le plus jeune, le plus meilleur compositeur congolais, Fanny Songo, notre meilleur compositeur musique, Fanny Songo. Mbote mingi papa et Pagno Sozali. Mes meilleures salutations aussi à papa Frégence au Maroc. Mes meilleures salutations à mon frère Makengo, le président Parico en Hollande. Mes meilleures salutations à Vieux Seba Rotterdam. Salutations à papa Jackie, papa Jacques à Rotterdam. Mes meilleures salutations à mon frère Odo Kankeza. Spécialement aussi nos salutations à vice-président Ndala Wandala. Mes meilleures salutations à mon gars Jean-Jacques. Mes meilleures salutations aussi à mon frère Lokobot à Maroc. Papa Isaac Koukou. Mes meilleures salutations à mon frère Jeannot Prosper à Norvège. Mes meilleures salutations à la belle Lorane Kumbi, Nakati Afrique du Sud. La belle Kumbi, Laure Kumbi, mes meilleures salutations. Aujourd'hui, mes bien-aimés, je voudrais parler un peu sur ce qui se passe chez nous, les bons pays, la République démocratique du Congo. Je voudrais un peu soulever les points très importants que l'Hippolyte Kanambe, il est en train de faire dans notre pays. Auparavant, je vous ai dit les 5 points que l'Hippolyte Kanambe fait dans notre pays. Comme il est venu avec les chapeaux, soit en disant que non, il veut faire les 5 chantiers. Maintenant, j'ai expliqué ces 5 chantiers. Aujourd'hui, je vais développer la 5e chantier qu'il fait dans notre pays. La 5e chantier de l'Hippolyte Kanambe, c'est de piller notre pays, le pillage. Il est là pour piller notre pays, pillage. Voilà le 5e point de ce petit-là, rwandais, qu'il est en train de faire dans notre pays. Permettez-moi de vous dire ce qui se passe d'abord dans le lac Albert, comme pillage qu'il est en train de faire. Le lac Albert, il a confié ça à l'Ouganda. Aujourd'hui, dont je vous parle, notre lac, il a exploité. On est en train d'exploiter toutes les richesses qui sont dans le lac Albert. C'est l'Ouganda qui est en train de faire tout le travail là. Dans le but de piller notre pays. Pillage. Le bien de notre pays, nous les Congolais, on ne profite rien. Mais ce sont d'autres pays qui en profitent. Voilà parmi les 5 chantiers qu'il est en train de faire dans notre pays. Le 5e point, le 5e chantier, c'est de pillage. Il est en train de piller notre pays. 2e point, il y a le lac Kivu. Le lac Kivu, là, il a confié au Rwanda. Comme vous le savez, dans le lac Kivu, il y a le gaz méthane. Les gaz méthane sont exploités par les Rwandais. Les Rwandais. Hein? Nos gaz méthane ne profitent pas les Rwandais. Et puis là, avec gaz méthane, ils fabriquent beaucoup de choses. Et puis, on va à nous les Congolais. Vous voyez le travail que les Rwandais, là, l'Hippolyte Kanambe, il est en train de faire dans notre pays. Ici, il nous trompe qu'il va dans le propagande présidentielle 2011, il a dit que non, j'ai un plan de 5 chantiers, je vais faire ça, mais
C'est dans le but de nous flatter, de nous tromper, mais en réalité, ces chantiers, je vous ai expliqué la fois passée, maintenant je voudrais développer la 5e point. C'est le pillage. Il est en train de piller notre pays. Ce qu'il a dit, il va construire des hôpitaux, oh, nos enfants vont étudier gratuitement, oh, il va faire des routes, je ne sais pas quoi, des autoroutes. Il est vraiment menteur, l'ami de Vital Kamerhe. Tous ce sont des caméléons. Notre lac Kivu, il confiait ça au Rwanda. C'est aujourd'hui le Rwanda profite le bien qui est dans notre lac Kivu. C'est eux qui exploitent. Nous les Congolais, nous sommes là, on regarde seulement. Et le produit fini qu'il fait ça, mais il vient de nous vendre. Nous, on vend chez nous les Congolais, et puis on vend ça, on achète. Mais vraiment, nos frères Congolais, où est-ce que nous y sommes? Soyez debout. Soyez debout. Le petit là n'est pas du nôtre. Il est là pour piller notre pays. On l'a mis là pour une mission déterminée. Sorry. Maintenant, il y a aussi le lac Tanganyika. Le lac Tanganyika, c'est un lac qui est séparé entre le Burundi, la Tanzanie et le Sud Kivu, dans la zone là d'Uvira. Le lac là, il y a aussi du pétrole dans le lac Tanganyika. Le lac le plus poissonné en Afrique, le lac Tanganyika. Maintenant, aujourd'hui, l'Hippolyte Kanambe, la fois passée, il était en Tanzanie, mais vous avez suivi vous-même ce qu'il a dit là-bas. Il dit que non, le lac, il a confié le lac Tanganyika aux Tanzaniens qui vont exploiter le pétrole, mais dans le but de collaboration ensemble avec le gouvernement central de Kinshasa. C'est menteur, il est menteur qualifié. Il laisse des portes ouvertes aux Tanzanie d'exploiter notre lac Tanganyika. C'est le cadeau qu'il donne aux Tanzaniens parce qu'il a évolué là-bas. Souvenez-vous, la fois passée, il était en Tanzanie. Ils sont en disant qu'il est allé inaugurer les ports de Dar es Salaam. C'est mentir. Il a menti. Il était là pour inaugurer des immeubles qu'il a fait là. Qu'il a construit là. Voilà, mes bien-aimés. Ce petit Hippolyte Kanambe, comment il est en train de piller nos biens du pays. Et puis, il se donne la peine de donner aux étrangers. Tout le temps qu'il est chez nous au Congo, qu'est-ce qu'il a fait? Dis-moi, qu'est-ce qu'il a fait? Mais il prend nos biens, ils ont construit à l'étranger. Vous connaissez des immeubles qu'il a fait à l'étranger. C'est catastrophe. Mais pourquoi on n'a pas pu construire ça chez nous au Congo? Et puis que les gens puissent trouver des mains d'œuvre. Mais ils donnent ça aux Tanzaniens. Ils donnent ça aux Tanzaniens. C'est leur mission dans notre pays de piller le pays. Si vous allez là à Kayemba, le pétrole Kayemba est exploité par les Angolais. Nous qui avons besoin de ça, notre bien, mais ils confient ça aux Angolais. Le pétrole Kayemba, c'est exploité par les Angolais. Soit en disant que, oh, les Angolais, s'il y a un problème, ils vont lui protéger. Tu vois, le petit là, Hippolyte Kanambe, il n'est pas d'inonde. Sa mission, c'est pour piller le pays. Piller le pays, piller le pays. Vous avez suivi vous-même des embargos qu'on a mis à Kanyama, le général Kanyama, Jeannette Kanambe, de Joseph, de Joé Kanambe, tout ça. Hein? Problème, ils ont pillé tout les biens. Si vous vous souvenez des problèmes de Panama Papers, tout ça, c'est l'argent, les capitales du pays. Ils ont mis là-bas à l'étranger. Voilà pourquoi les Américains, ils ont mis embargo certains dirigeants du pays. Mais bien aimés, partout où vous y êtes, soyez debout. Soyez debout. La solution qui est là, soulèvement populaire. Soulèvement populaire. Comment un petit pays comme le Rwanda, un petit pays comme le Rwanda, vraiment, avec 20 millions d'habitants, ils vont venir s'assiser dans nos têtes. Comment expliquer? Comment expliquer, nous les Congolais? Nous sommes où? Mettons-nous debout. Tout.
Debout, debout, chasser les étrangers dans notre pays. Ils sont là pour nous piller. Ce ne sont pas des Congolais. Ce ne sont pas des Congolais. D'ailleurs, il faut revoir la nationalité de ces gens-là. Il faut revoir la nationalité de ces gens-là. Comment les gens, ils sont venus chez nous, on les aide de la nationalité, maintenant ils veulent venir nous assieds dans nos têtes et piller notre pays pour aller construire leur pays d'origine. Comment expliquer ça? Et la plupart des politiciens là, d'origine rwandaise, ils ont des doubles nationalités. Double nationalité. Avec des passeports congolais, aussi des passeports rwandaises. Il y a même des Ougandais dans notre pays. Ils se disent qu'ils sont des Banyamulenge, mais ce sont des Ougandais. Il y a tant de militaires tanzaniens dans notre pays. Ils se disent qu'ils sont des Banyamulenge. Mais un militaire qui parle seulement l'anglais. Mais notre pays, c'est un pays francophone. Mais comment expliquer les militaires parlent la langue anglaise? Comment? C'est le plan de ces petits-là rwandais de venir exploiter nos biens du pays. Soyons debout tous les Congolais. Soyons debout. Nous sommes plus de 50 millions. Comment fait-il que 20 millions vont venir nous dominer? Voilà pourquoi on rit de nous, on nous sabote. Nous n'avons pas même de valeur dans des pays étrangers à cause de se laisser faire. Les Congolais, il est temps de se soulever. Soulèvement populaire. Je voudrais aussi expliciter en Swahili pour les gens peut-être qui nous suivent, qui comprennent mieux la langue Swahili, spécialement les gens du Kivu, Nord Kivu, les gens de Katanga, Kisangani, partout qui nous suivent. Je voudrais vous dire ceci en langue Swahili. Wapendwa mahali popote mlipo ndugu zangu, kipindi cha nyuma tuliweza kusema ile plan ya huyu bwana Munyarwanda Hippolyte Kanambe ambaye nyinyi mnamuita eti ni mtoto wa mzee Kabila Joseph, me ni Munyarwanda pire, baba yake na mama yake. Baba na mama yake bote Banyarwanda. Mama yake iko Etazini, jina lake Marceline. Baba yake ni Kanambe. Me koma anavala jina la mzee Laurent, anavala jile jina. Tuliweza kuwafasiria sababu. Sasa kipindi cha uchaguzi cha malumbano aliweza kuahidi wakongomani asema tafanya chantier. Kwa Kiswahili tunasema miradi aina 5. Ni kutudanganya katika ile miradi alisema atatoa katika nchi yetu. Kwanza anasema atatengeneza mabarabara, atie mabarabara zio mauturute za ajabu, atatengeneza mahopitali, mashule, kila mikoa itakuwa na mashule, kila mikoa itakuwa na mauniversite, sijui ni nini, Kinshasa kila commune universite, mahopitali, ndo siseme batoto watasoma bure, pitu mingi. Kumbe ni bongo, mtupu bongo. Ile miradi 5 alikuwa nasema, tuliweza kuifasiria kipindi cha nyuma, lakini leo tunataka tuchambue kwa undani zaidi ile mojawapo ya miradi alisema, ile ya 5. Miradi ya 5 ni kupora mali ya nchi. Kwa Kifaransa tunasema pillage, kwa Kiswahili tunasema kupora. Iko pale kwa niaba ya kupora mali ya nchi. Mporaji wa kuiva yule bwana. Angalia kwa mfano, tuambie twende kwanza Kivu. Kivu ni mkoa ambayo una mavisiwa karibu 4 5 hivi. Kwa mfano kuna kiziwa kinaitwa kiziwa Albert, Lac Albert. Katika kiziwa Albert kuna samaki za ajabu. Kuna rasilimali mingi ziko mle ndani. Sasa kuna rasilimali inaitwa petrol. Alikamata ile petrole, anaenda kuikabidhi Uganda ndo exploiter, ichimbe ile petrole. Me sisi wakongomani tuko wapi? Je, wakongomani hakuna waengineer ambao wanaweza kuexploiter le pétrole? Chez nous au Congo, est-ce qu'il n'y a pas des ingénieurs qui peuvent exploiter dans le lac Albert notre pétrole? Nous avons tant d'ingénieurs qui sont là, ils ont beaucoup étudié, ils peuvent faire ce travail. Il y a beaucoup d'entreprises chez nous au Congo. Le gouvernement central peut même parler avec les étrangers qu'ils viennent au pays en collaboration du gouvernement central et ils envoient là au Kivu pour exploiter le pétrole. Mais il s'est donné la peine de confier notre lac Kivu chez les Ougandais qui viennent exploiter le pétrole. Nous ne pouvons jamais et jamais accepter. Wandugu zangu, Kivu, Kisangani,
Maniema, Bas Zaïre, les deux Kasaï, Bas Congo, Équateur, Bas Dolite, Shaba, Tulamuke. Huyu bwana iko pale kupie mali yetu, iko pale kupora nchi yetu. Lake Albert anaikabidhi Uganda. Uganda leo ndo iko inachimba asilimali kama vile wanaita petrol. Inachimba inaenda kuuza Ulaya. Na zile hela zinaingia ni mkese ya Uganda, zingi mkese ya Congo. Le pétrole que l'Ouganda sont en train d'exploiter dans les lacs Albert. L'argent, l'économie, le capital qu'ils trouvent, ils entrent dans les poches du gouvernement ougandais. Ils entrent dans les caisses du pays ougandais et non chez nous au Congo. Non. Voilà pourquoi nous voulons stopper tout ça. Wakongomani, tout est macho. Tunaenda kwa mfano Lake Kivu. Lake Kivu ni kisiwa ambacho kinapatikana katika Rwanda na Bukavu kule. Katika Lake Kivu kuna samaki za ajabu na kuna gazi inaitwa metani. Hii gazi metani unaweza kutengeneza manjanja, unaweza kutengeneza umeme wa gaze, umeme wa elektricite. Sasa pale anaenda kamata Lake Kivu anaikabidhi Rwanda, na Rwanda leo ndio kuna exploiter ile gazi. Na ile gazi wanatoa manjanja, wanatoa elektricite. Alafu sasa bile bitu banapata banakuya kutuuzia tena sisi wa Kongo mali yetu tena ndo wanatuuzia. Des biens qui sont en train d'exploiter dans le lac Kivu, ils achètent à l'étranger et voire même ils nous achètent, nous les Congolais on achète ça. Et c'est nos biens, nous ne pouvons pas accepter ça, mes frères congolais. Et surtout les gens de Bukavu. Parce que le lac Kivu se trouve chez vous à Bukavu. Comment vous acceptez ça? C'est la complicité de Hippolyte Kanambe en collaboration avec Vital Caméléon. Pas Vital Caméléon, Rwakanyigini King, Vital Caméléon. Vital Caméléon, il est rwandais Hutu. Hippolyte Kanambe, le petit là, il est rwandais Tutsi. La différence est que Hutu, Tutsi. Mais tous, ce sont des Rwandais. D'autres, ils sont Rwanda. Voilà pourquoi il fait le semblant, non, moi je suis opposant et je m'oppose. Tous ce sont des Rwandais, il fait des jets de cartes. Dans le but d'exploiter nos biens. Ban exploiter Lake Kivu. Ban ikabizi Rwanda. Rwanda iko na chimba mali yetu inauzisha. Est-ce que vous savez qu'aujourd'hui il y a une usine de coltan au Rwanda? Le pays tel que le Rwanda, mais ils n'ont rien comme matière sous-sol. Rien comme matière sous-sol. Mais là, on a les Américains, ils ont installé les usines qui vont raffiner les coltans. Mais un pays qui n'ont même pas un riche. Je ne sais pas comment expliquer. Oh mon Dieu. Le peuple congolais, où est-ce que nous y sommes? Où est-ce que vous y êtes? Réveillez-vous. Nous ne pouvons pas accepter de 20 millions puissent dominer 50 millions. À jamais. Mettons-nous debout. Tunaenda kuku ingine laki inaitwa laki Tanganyika. Laki Tanganyika ni laki ambayo katika Afrika ni laki ya kwanza kwa samaki. Na mule mlaki walikia kugundua kwamba kuna petrol. Me angali huyu Hippolyte Kanambe alienda kukabizi petrol yenye kwa mulaki Tanganyika kuba Tanzania. Ba Tanzania ndo manataka anza kuchimba ile petrol. Sasa bakichimba bondo batauza, banapanga bei, banauza kwa nchi wanataka na sisi batatuuzia. Mais comment expliquer mali yetu kaka Munyarwanda kiko na pana uma nchi jirani, uma nchi maskini? Si aujourd'hui le pays tel que Rwanda, le pays tel que l'Ouganda, Tanzanie, si ce pays-là avance, c'est à cause de notre richesse. Si vous allez au Burundi, c'est un pays très pauvre au Burundi à jamais. Mais imaginez-vous, aujourd'hui ou bien après-demain, ce pays-là va évoluer plus qu'à Kinshasa, plus qu'au Congo. D'où viennent tous ces richesses? C'est parce que c'est nos biens qui les exploitent pour développer leur pays. Malheureusement, les Burundais n'exploitent rien. Mais ici, on a appris que
C'est la Tanzanie qui commence à exploiter le lac Tanganyika, l'Ouganda, lac Albert, le Rwanda, lac Kivu. Et aujourd'hui, voire même, à la kamati le pétrole à Kayemba, à la kabizi ba angolais, de balanza pour exploiter le pétrole kokule Kayemba. Mais, angalia u bwana, gisi kuna pora mali yetu anaipatia kwa jirani. Nawaza wali wengi walifata habari ya Panama Papers. Ekonomi yote inaishia mabanki centrale za nje. Na ndio maana mlisikia kwamba ule general Kanyama, Celeste Kanyama, balimutilia vikwazo des embargo. Parce que iko na franga mushahara, franga zinazidi mushahara iko napata. Ile yote ni système ya kupie nchi. Kwa sababu ba general ba Kanyama, ce sont des vrais Congolais, mais ils voient comment les Rwandais là sont en train de piller et aussi le pillent. Non, nous ne pouvons pas accepter ce désordre dans nos pays. Nous avons des gens matures dans notre pays. Nous avons des gens qui ont étudié. Nous avons des gens très sages. Voilà pourquoi nous ne pouvons pas accepter que notre pays soit pillé par un groupe de gens, des étrangers, qu'on ne connaît d'où sont venus ces gens. Mais Dieu, il nous aime, il nous aime, il nous aime. Voilà pourquoi il a vu tout ça. Il dit non, stop. Il nous a envoyé un papa spécial à jamais qui va sauver notre pays. Ce n'est pas un autre genre. Ce n'est pas un autre. C'est Papa Honoré Ngwanda. Mettons-nous debout. Mettons-nous debout. Soyez unis. Soyez unis pour encourager Papa Honoré Ngwanda, le vieux sage. C'est celui qui peut sauver ce pays. Un papa de maturité, très sage qu'à jamais, qui connaît le pays de A à Z. Mais tous les caméléons là que vous voyez, ce sont des étrangers. Ce sont des étrangers. Ce sont des étrangers, mes bien-aimés. Oui, maman sage de l'Afrique du Sud, maman Bena, merci. Je vous donne aussi la parole. Nazongi sio maloba maman, bien à vous. Merci mingi papa Loboshi mwana nanga moko kuna na kati Hollande papa Samuel nanga mbote pe na peso merci mingi vraiment papa Samuel eza pasi yango tozoni atakaka sete na bandeko na biso to kangisa kaka en général que bapa ya wana congolais boyo kanga bien zala na ndako no esiko zali na moment ozo yoka mama Bena azokoloba a partir ya Afrique angele nyoka koti na kati ya ndako na yo okovanda na nyoka obie okokima ndako na yo tiki nyoka tika korende na ndako na yo obie okoboma nyoka wana congolais mboka na biso mama Congo bapa ya bakoteli biso bazwi titi ya bokonzi na biso souveraineté ya mboka mopaya vandi wana mopaya yango un jardinier oyo ayaki na babote ya solo na mboka na biso azuzi bato na ya kotisi akoti ba militaire partout na wapi ya solo biso tokokana maboko tozotala ye abomaka biso kaka koboma mituka nyonso ekomaka ya bakadavre kaka ya kutumba bazotumba ya kokata bakolo lokola makoso bazokata ngali yaka liso makoso te vraiment eza pasi nyoka koti na kati ya ndako na yo yo si okozwa mbeli po boma nyoka wana okozwa nzete ya liboka po boma nyoka wana moyibi akoti na ndako na yo me yo kobengana moyibi wana okoboma ye ata koboma otumbi ye pe ndenge nini bamiyibi barwandais baye koyiba kiti ya kibokonzi na biso Vital Kamerhe oyo bozolanda caméléon wana oyo asalaki livre je choisi Kabila oyo akende kosalela Kabila campagne na ese vraiment bozomona te ke tozobima mpenza babolole tozotia niveau na biso en doute bacongolais miyibi bakoteli biso na kati ya mboka na biso yo congolais ozalaka na identité kaka moko passeport kaka moko nationalité kaka moko congolaise okokende lisusu na mboka nini
tosangana tobimisa bamiyibi na kati ya mboka na biso bazoyiba biso bamilliard babiliard na babiliard ya mbongo ya kivwama na biso yo comme leso mwana mosala na ye ozokende kolanda ye soki abengi mwa meeting yo ozokende makambo wana eza lisusu te tolingi yango lisusu te peuple congolais tolingi lisusu congolais moko atikala kuna na kati ya INC wana ya Kameleyo wana Vital Kamerere wana Lukuta wana te soki oza congolais kuna te soki yo okei kuna lobake yo ozali rwandais mokolo tozoboma bango na yo mpe na kati mokolo bakokimaka landaka ye mpe mbala moko libela peuple congolais tolamuka peuple congolais bozobota bino bana na biso lelo bopesi biso bakoko bakoko mosusu lelo bakomi mpe na université bakoko mosusu baza na humanité bamosusu na école primaire bamosusu na secondaire avenir na bango ekozala ndenge nini soki biso lelo totelemi te soki lelo biso nyo tosangana te tozala bomoko te l'union fait la force nga nazozonga lisusu nsima bomonaki ntango Tshisekedi akitaki Kinshasa bomonaki fule mpo na mitingi ndenge ezalaki me liloba ezangi ye liloba eza te peuple congolais bokomprenaki eloko te liloba eza te soki nga mama bena nazalaki wana na botoli micro mpenza na mati na podium naloba pourquoi aboyaki baparti mosusu wana baloba te liloba eza te bocomprendre soki liloba eza te ya koyebisa population etondaki wana peuple congolais totelema peuple congolais totelema histoire eza kaka moko moyibi akoti na ndako na yo okotika ye barwandais baye koenvahir mboka na biso tozali plus peuple ke bango totelema toyokana tosangana bao bazoboya bayebelaka kaka deja po toyebi ke bango baza na bango pour barwandais wana po babota bana na barwandais wana bana na bango mpe babala basi ya barwandais bocomprendre yango me tozala mayele peuple congolais totelema bolanda lisusu bapolitisien lokuta wana te tala lokuta bazalaki na Kamerere wana lelo Kamerere ye wana te ye moto azalaki soki deuxième personnalité soki troisième kuna na dialogue soit disant dialogue toloba na bino bokende na dialogue te eloko moko malunga kuna ekozala yango te ekozala glissement toloba bana ane passé toloba lelo mbwa ya nani bakangi na senga biso toza kuna te biso toyebi eloko moko mandat ya mwana ndeke ezosila le 19 décembre 2016 amatakita aza lisusu bakolo na ye na kati ya Kongo te tokobimisa ye te tokoboma ye tokonyonga ye tokokatwa ye na kati ya Kongo tokolia ye na kati ya Kongo bino moko bozomona ndenge bazobomela biso bato te bamilitaire rwandais wana baza makasi te atake ye botre mundu balukela ye boyebi bandako na bango toluka bandako na bango tokotela bango peuple congolais tolalisana na ta badepute mibale misato ko peuple congolais lamuka kudécourage te eza mboka na yo ozolala ozolota kenda na koya kobundela yo moko biso moko totelema tolingi makambo wana glissement lokuta wana ya den kojo te bakende kosona mayele na ye mwana ndeke kuna na Jelem na ndako ya Janete toyebi makambo wana peuple congolais mboka wana nzambe apesa biso mboka oyo Kongo eza mboka nzambe apesa biso nzambe azotala biso me atiki biso te bolanda histoire ya Josué ya nzambe alobaki yango histoire ya Josué ntango Josué amoni bashara komba ezokita nzambe azoloba na kende alobi tala bamilitaire na bango ebele kota ozozwa Jericho biso tozobunda toyebi ke na dernière minute nzambe akoagir totelema boya bino nyonso na kati ya résistance na kati ya pareko bolanda discours ya solo oyo ya pareko tobimisa bapaya wana na kati ya mboka baza konyokola biso totika na mboka na biso moko tolia pondu na biso kitoko tolia mbisi na biso ya mai ya fleuve na biso petrole nyonso kuna na este bazosilisa biso peuple congolais lamuka peuple congolais bomoni moyibi ya Vital Kamerere moyibi lokuta Kameleyo bamitation bakendeki kuna na Kikuti na bakani na ngai yiba koloba maki Kongo na biso ki Kongo ngo pe bolandaka soki bolandi ki Kongo na zoloba landa tonalité na ye
landa tonalité na yeske eza lokola kikongo mama bena lobaka benu landa ndi fe ke luvunu bana kikwiti bana bandundu bana bulungu oh bana idiofa bana bambunda mwana mbundu kuna na fajo bana kayemba kuna bana tembo bana kenge bana masima nimba botelema $20 kaka na kati ya biso komi na kati ya Kinshasa rejoindre bandeko na soulèvement populaire po soulèvement wana tina bamboka bato nyonso bakotelema mopaya nyonso na kati ya mboka bimisa ye alingi te kata ye motuka ya sur place bana Congo botelema bokoko kondima papa moko akufaki kuna aza kosala na ambassade ya Congo na kati ya Burundi ebembe sali 2 mois na ndambo lelo 3e mois barwandais bazosala na nkoo mpona kozwa avion bakende zwa ebembe wana papa wana bakitisa ngo na kati ya Kinshasa papa na travaille mingi na kati ya ambassade kuna bana Congo toloba na bino na monoko nini bandeko totelema bamama batata bandeko bana no totelema tobimisa Kabila libanda mboka na biso tobimisa Roberwa tobimisa Rugwiza tobimisa Jandet wana lokula makaka tobimisa Zoe université wana kende ko inaugure kuna na kati ya Dar es Salaam eko kwaya na makila ba Congolais bonakila kaye le bambombo wana eza mboka na ye Rwanda mais soki eza mboka ba Congolais eko kwaya université na ba Rwandais nyonso na kati bakokufa totelema bana Congo totelema bana Congo totelema bana Kinshasa bana Barumbu bana Gombe bana Bandal bana ya Lingwala bana Limete bana Matetelemba bana Kisenso bana Nchidi bana Masina bana Kimbanseke bana Maluku bana Yansele bana ya Mpasa totelema bana Bumbu bana Selemba Monga Fula totelema bana Ngaliema totelema bana Kitambo totelema bana Ngiringiri totelema biso nyonso bana Selemba totelema biso nyonso kuna na Lemba Imbu totelema biso nyonso totelema bana Pompage telema mpona mboka na yo bimisa nyoka koti na kati ya mboka na yo mama Jene na pesi yo maloba. Merci mingi mama Bena na maloba upesi ngai mama Bena mama mukolo kolo Diobour mama na biso mama ya bani Bele présidente na biso awa na kati ya Diobour. Merci mingi mama Bena na maloba upesi ngai na pesi mbote na ngai na bana ya Congo nyonso ba onyoso bazo bundela mboka na biso na ndenge ya solo mama je na pesi bino mbote bele mbote na bana Congo na pesi mbote na ngai na pesi mbote na bandeko nyonso ya radio TV Bosembo mbote na ngai kuna epa ya mama Moseka mbote na ngai kuna epa ya papa Makengo papa na biso Jerry papa Tongo etani bozwa mbote ko pa ya mama Jeanne na pesi mbote na ngai na papa Robert Anka na pesi mbote na papa Benoni na pesi mbote na ngai na papa Dodoni na pesi mbote na papa Luaboshi na pesi yo mbote uti pa ya mama Jeanne na pesi lisusu mbote na ngai na président national na biso papa président national Honoré Ngwanda tata ya libota na biso na pesi yo mbote ebele papa na biso na libota na yo mobimba na pesi mbote mingi na papa vice président national na biso Ndala na libota na ye mobimba mbote pe na commission nationale nyonso na pesi bino mbote ko te pa ya mama Jane ya solo penza bana Congo na eko beta susu sete kolandisa makaka na maloba oya mama Bena uti kolobela biso ya solo biso tutolanda ka mama Bena na kati ya radio TV Bosembo bino pe lokola biso ya molelo ngai pe longo na bino na ye ko intervenir po ezali sujet ezali kolobela mboka na biso ya solo penza bandeko na biso mboka na biso ezali occupé biso to senga kitobota ma ba Congolais te nzambe nde muto permetta kingana yo to bota ma ba Congolais e bongi biso moko to telema to bunda
mpona mboka na biso soki biso tobundi mpona mboka na biso te moto mosusu akobundela biso azali te tala barwandais oyo baye kosiege biso tala bapaya oyo baye kovanda na kati ya mboka na biso bandeko na ngai nabeleli bandeko na ngai naye kobondela bino totelema tobunda mpona mboka na biso mpo soki tointervenir na faveur ya mboka na biso te moto akokotela biso azali te esengeli biso moko totelema tala bapaya oyo bakoteli biso tala bapaya oyo basiege na mboka na biso ebongi tobimisa bango libanda bino bomona wapi dialogue esalema na kati ya mboka oyo ezali okipe ata bino moko bomona wapi vote esalema na kati ya mboka oyo ezali okipe Vital Kamerhe wana bino boyebi te ye azali caméléon boyebi yango te bana mboka na biso boyebi yango te bana Congo tala lolenge ye azali kobaluka tala lolenge ye azali kochange bacouleur tala ndenge azali kolakisa biso bafase na ye bino baye bopesaki ye confiance bokanisaki ya komema biso wapi tala lelo adecevoir biso toza déçu po ye azali mwana mboka te esengeli biso moko totelema toloba mpe tobunda mpona mboka na biso yango ya invité bino nyonso bana Congo bana tous les 24 communes ya Kinshasa bana ya Tchangu bana ya Maluku bana ya Ntele bana ya Kitambo bana ya Bandalungwa bana bacommune nyonso totelema na kati ya soulèvement populaire boyoka bolanda idéologie oyo papa Ngwanda yeli biso na kati ya résistance nationale na kati ya pareko boya biso nyonso to soutenir ye pour la libération ya mboka na biso bolanda baloba onyoso eloba maka awa na kati ya radio TV Bosembo chaîne oyo wapi maloba oyo wapi ebimaka pour la libération ya mboka na biso na beleli bana Congo na bondeli bino botelema na kati na résistance nationale to bute banguna na biso libanda to benga na bayini na biso libanda to benga na bapaya na kati na mboka na biso soki bango basi babimi tokotikala tokosala dialogue biso moko tokosala d'élection ya biso moko bana ya ndako to benga na bandeke biso moko basoso ya mboka totikala na mboka na biso tozala posa ya basoso ya mboka bandeke nyonso bakende boya tosangana liboke moko tosangana elongo po tobengana bapaya na mboka na biso napesi bino matondi nazongisi maloba epai ya mama Bena. Merci mingi mama jeune merci vraiment longonya mbala liboso mama na biso asika mobondele munene na kati ya Cape Town lelo ayo kovanda na kati ya Johannesburg alingi asala misala ne ba business na kati ya Johannesburg ayo koluka wapi mama president na landa radio TV Bosembo na laptop na ngai lelo na bingi na sala pe émission na mama president à partir de dimanche lelo boyeba yango ke mama jeune akoti directement na kati espace ya mama Bena zalaka nango dimanche longonya mama ezali ndenge wana mama soki tobundele mboka na biso te nani akobundela mboka na biso po tobundela mboka na biso moko yo Vital Kamerhe nazoloba no kanga bisaka deja bimaka na kati ya Congo kanga kabisa bana Congo bokende kokwesa ndako na ye muyibi wana flatter lukuta lobaka penza lukuta na mbebo kaka bo ezomonana azoloba na kimia nyonso ozomona penza ke azoloba solo tala mama na Congo eza mabele na yo kena kokwesa ndako na ye kwesa ndako na ye benga na ye boma ye atako boma bakusala bino nini bomoni mwana mobali na kati ya Mikobi kombo na ye mususu na bosani mekombo ya mususu poste no na ye Mikobi oyo asabe longonya papa mwana Paris oyo ndenge Pacheri wana Pacheri Mikobi wana ndenge raze ndenge beti atabase Caleb oyaner numéro 1 yaner atabase ye papa longonya etikali kaka siko boko boma ye moko ye kuna boboma bampaka wana bandoki wana balingi kuteka mboka bazana susi pona biso te bazokanza ke solution ezali so bakimisi basi na bango na bana na bango so bakimisi ba neve na bango ba nièce na bango so bakimisi famille restreinte na bango bakimisi yango na mboka mosusu nde bazana kimia le contraire bakotika kozana kimia te bakotika kozana kimia te makilo epele si etangi na Beni si etangi na Kivu kuna na est partout etangi makila wana kobanda koganga oyo biso kuto zoganga opona ko conscientiser bana Kongo eza moke makila wana ezoganga
makila one ezoganga makila one ezoganga ndenge bozoboma bana na biso ndenge bozosasala bango lobake kongo wana eza ya biso te lobake biso toyo koyiba kongo na bino me mboka wana soki eza ya biso tozobundela mboka na biso yo yebi ke mboka wana eza ya yo te yo kokota na kati ya systeme ya kabila bimaka libela leri yango oyo mikolo etikala kotanga soki 60 jours soki 59 jours etikali awa mikolo etikala kotanga tokoboma bino na kati ya Kinshasa tokoboma bino na kati ya Kinshasa tokoboma mama Bena Siliki tokoboma bino na kati ya Kinshasa Vital Kamerere Kameleon Manter Muyibi Lukuta tonda ye tata mobimba wana mbebo rouge lukola muta nyata nyama pe masolo to yoka unyata yango okosuka mabe yo Vital kosuka mabe omoni makambo bino ba opposant ngo wa ba collabo congolais ba vrai collabo congolais Sonia ta la touche ya moneno Vital Kamera simbisi bino bomoni touche ya moneno Vital Kamera simbisi bino Congo eza mboka na biso bino bokolanda bango toyebi bino nyonso bozalaki na kati ya dialogue toyebi bino na bino boyambaki Vital kuna na opposition toyebi bino kochange maloba te a dernière minute etikali so 58 jours awa oya kochange maloba lukuta toyebi bino bana Congo totelema biso ba diaspora tolemba te kobundaka koluka mbongo tozotia ba unité na Facebook tindra bandeko maloba conscientiser ba famille loba bunda pona mboka na yo même oza musika tango ozo dépenser ba unité na yo ozo pesa toli na bandeko kuna na kati ya Kinshasa nzambe na likolo pe azomona ozo bundela mboka na kati ya solo po mboka penza mboka ba bundela ngo libanda po bundela ngo malamu bundela ngo libanda zo ba stratégie nyonso libanda banda kuganga libanda tango yo kokoma kaka kuna 2-3 jours fini na soleil sili o récupérer mboka na yo soulèvement populaire ye nanu te kala mingi te eza koya bandeko na ngai bana Congo oyo bato bazokosa bino kuna soulèvement populaire oyo baaméricain bakosala soulèvement populaire bokeba soulèvement populaire oyo ya Nzambo abimisaki ya Nzambo aza nani Papa Honoré Ngwanda Zamboko Atumba soulèvement populaire oyo ya biso ya solo oyo tozo récupérer mboka na biso mama Congo ekozala désordre te ekozala kaka ndenge wana te bazokosa bino babimisi bino na balabala bokende bazoboma bozobundaka bino moko mais oui ekozala penza bokobima bato nyonso bakobima mais soulèvement ekozala dirige biso bamosusu tozobaluka tozokende kanga aéroport kolia na biso ekozala kaka ndenge toza na libanda wana na kati ya soulèvement bakopesa biso na kolia mbala moko ta kokende koluka eloko kena sumba nalia nazwa mai nalia biso tokopanda kopesa babiloko ya kolia tozopesa na bamai ya komela tokende okanga RTNC nzela maluku tokanga nzela bakongo tokanga national 1 national 2 tokanga nzela ya Jules Brasserie ale tokita na biso ngopila bana Kinshasa soulèvement wana eza koya bolanda bato wana te banyangala kata wana bazalaki na Vital Kamera bato lukuta wana batondisa bato kuderange bato na batransport na bango bayo kotundela bango na meeting eloko moko maloba kitoko balobi na bato eza te bazobomba po baza bakolabo badiaka na kabila lika bakobomba lisusu ekomi eza te toza na moment ya vérité badiaka na kabila basi na ye papa alimete wana mwasi na mibale apota bana ba Rwandais na mwasi na mibale pe mwana ne Chilombo mwasi na kata ndako Rwandais te bino bayebi teke kabila zali bokila papa Tshisekedi ese bino bayebi kateke nani Chilombo kabila zali bo frère na ye bazokosa biso totelema bato wana banene biso mingi bato wana bateki biso mboka soki lelo tozomona pasi boye eza bato wana limete totelema biso moko totelema biso no derrière Papa Honoré Ngwanda leader des leaders yeme azobunda ye moko na nguya Nzambe monimo santa azokotika ye te azokufungula biso ba vérité nyonso azakoloba bozomona ngoti ane pasa tozoboya dialogue bokende te ezokende na glissement bozomona ngoti mais glissement wana bakosala yango te troisième mandat na kati ya Congo mabele na biso waya lukuta ekosimba te Kabila il faut akende le 19 décembre Kabila il faut abima na mboka Congo soki abimi te Kabila soki abimi te tokolanda ye tokokanga ye tokoboma ye na kati ya Congo bamosusu tozokanga bango na basinga na kingo komema bango kuna na Paul Gabi
ndenge babomaki bakimba bakoboma bango population congolaise azotala trop c'est trop bobomi biso mingi bozotuta bana mike na kati ya maboka bino bakanisi tobosana nyonso wana tobosana yango te bana Congo place nyonso yebi ke babomba bamasasi babomba baminduki baminisio babomba okende kopanza kuna bozwa yango baluki na ye bayebi ke kuna na Rwanda bamituka eza kokota kuna na frontière na Kiseni kuna bamituka ezokota kuna ezoya ti na Goma kuna bazokoenregistre bazosala nini bazokoenregistre banini na bango bato na bango mpo bazwa bakarte d'électeur mpo na lera d'élection ebimami Kabila kopesa biso candidature na kati ya mboka Congo te na système na ye nyonso terminé les 19 eza fin les 19 eza fin mwana Congo totelema tobanga te eza mboka na biso mboka ezali lokola nini mboka eza lokola ndako na nga moyibi atie nga moko nayebi esika mbeli ezali natelemi na mbeli natubi moyibi wana ndeko mosusu voisin akoyoka nini moyibi akotele nga ndeko akotika nga te akoya kosalisa ngai alors totelema aba bandeko mosusu baya kosalisa biso na Congo biso moko tolakisa ke Congo eza ya biso nalobaka na bino mikolo nyonso mboka oyo nga navandi Afrique du Sud bazoseka biso babundaki bango moko barekipere mboka na bango kimia ekota na mboka na bango bongo biso tozozela nini Kabila ifo akende le 19 décembre bolanda lisusu makambo ya bakolabo wana na kati ya Kinshasa to baparti politique ya lokuta basima ndako wana te bolanda oyo biso tozoloba soulèvement populaire biso moko tokozala na bino na kati ya Kinshasa soulèvement ekosalama to mettre fin tokosala soulèvement banda soki 5 heures ti soki okozwa 2 jours 3 jours 4 jours makambo masolo esili torekipere mboka eza te ke tosali na poka tozongi na ndako non tokosala ngo moi butu ti ndenge tozosisa kosalisa bango nyonso masolo esili tovandi totikali biso moko bakongolais kiti wana congolais moko avandi wana 1.3 peuple congolais bozala mayele bamosusu ata lelo bazoyiba bambongo wana ya makila bakongolais okomona ye mpe na sante te me yoyo ozomelaka mai ya lobo ozoliaka matembeli na pasi nzambe azopesa nzoto makasi mpo ozala makasi ti mokolo ya soulèvement populaire mpo tobunda torekipere mboka na biso peuple congolais totelema baoyo nyonso bakendeki na parti ya Vital Kamerhe tolimbisi bino bozonga lungwa aza rwandais zonga koto na mwana mboka yaka na kati ya resistance yaka na kati ya pareko kota na site ya pareko peta okomona kuna bakombo bakozwa banimero benga loba bakolakisa yo bakodirige yo peuple ezala mayele eza na moto moko te aza koloba ke torekipere mboka na biso na maboko bapai aza te apart les vrais leaders on nzambe aponela biso oyo tolelaka butumo nzambe batela ye bakisela ye bonkama mpo alakisa bana Congo mosala ndenge nini kosalama na Congo ndenge nini torekipere moral epe bana mituna biso bakongolais peuple congolais totelema bamama maraîchère bamama zandu bamama nyonso basalaka na administration na l'état bamama baprofesseur badocteur bamama nyonso totelema bamama mpo soki mama atelemi papa akolanda soki mama atelemi bana bakolanda mama telema tobundela mboka na biso bato botaki bamibali nyonso bakongolais alors biso bato botaki bango biso tozala liboso totelema mama totelema tobundela mboka na biso mama Congo papa Loboshi na apesi yo maloba. Merci Ming, la femme message de l'Afrique d'ici, de Maman Bena. Vraiment, maloba na yo za kitoko makasi. Nzambe apambola yo penza. Vraiment merci mingi. Botondi mingi mama. Mbote mingi pa ya mama jeune. Na kati ya Cape Town, mama jeune. Tozoya na Johannesburg. Et si nous pouvons vous voir là-bas, ça sera très content, maman jeune. Tozoya na Afrique du Sud. Mbote mingi pa ya maman jeune, maman sœur, la belle sœur, Laurent Kumbi. Mes bien-aimés, je voudrais aussi soulever certains points très importants. Mais ici, je voudrais donner l'exemple.
Les Congolais, partout où vous y êtes, à l'intérieur du pays et à l'extérieur. Un exemple typique. Par exemple, s'il y a un serpent qui entre dans ton parcelle, qu'est-ce que tu peux faire d'urgence? Si un serpent vient dans ton parcelle, qu'est-ce que tu peux faire d'urgence? Soki banyoka bakoti na ndako na yo okosala nini? Il faut oluka fimbo na fimbo, fimbo na fimbo. Bana changu banyoka bakoti na kati ya kine, baserpent bakoti na kati ya kine. Bana changu il faut boluka fimbo na fimbo, fimbo. Bana ngiringiri, bana limete, botelema, banyoka, baserpent bakoti ebele na kine, bozuwa ba fimbo na fimbo. Bana matete, bana barumbu, bana bandal, boza wapi? Tala baserpent bakoti na kati ya kapitale na biso, bakoti na kati ya kine. Boluka ba fimbo na fimbo, bonyata bango fimbo na fimbo, fimbo. Bana selembela, boza wapi? Bana kingabwa, bana kamumbele, boza wapi? Bana lingwala, bana nsele, botelema, boluka ba fimbo na fimbo, bonyata baserpent bakoti na kati, bozuwa ba fimbo nyata bango nyoso, fimbo na fimbo. Komine Kisasa, boza wapi? Bana munga fula, bana kitambo, boza wapi? Baserpent basi bakoti na ndako, boluka ba fimbo na fimbo, fimbo na fimbo. Baserpent baza banani? Na lingina bisayo baserpent baza baruberwa, ba Moïse Nyarugabo, ba Charles Bisengimana, ba Rwandais. Vous connaissez que signifie Bisengimana? Bisengimana signifie qui prie Dieu. Ce sont des noms rwandaises. Chez nous au Congo, les noms portent la signification de tribu. Au Congo, il n'y a pas un tribu de Banyamulenge. Jamais, jamais, jamais. Allez là-bas en Belgique, dans la bibliothèque des colonies, chercher un tribu de Banyamulenge chez nous au Congo. Ça n'existe pas. Ce sont des serpents qui entrent dans notre pays. La solution, bolukaba fimbo na fimbo, bonyata bango fimbo na fimbo. Badeo Gracias Rugweza, ce sont des Rwandais. Babizimana Kara, Bangunda Batware, ce sont des serpents qui entrent dans notre pays. Des serpents. Si les serpents entrent dans les parcelles, mon bien-aimé, il ne faut pas chercher les voisins. Oh, les voisins, bah, serpent, bah, côté. Non, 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 non. Tu perds l'état inutile. Zoua fimbo, nyata, bango, fimbo. Bah, serpent, bah, côté, na kati andako. Bah, Zoé Kanambe. Mais aujourd'hui, il s'appelle Zoé Kabila. Maman Nangaye. Maman Nangaye, t'as Kamboyo. Zoé Kabila, depuis quand? Zoé Kanambe, depuis quand? Jeannette Kanambe, depuis quand? Maman Nangaye, Kanambe, Jeannette Kanambe, aujourd'hui il est Jeannette Kabila, depuis quand? Bah, c'est pas bakoti na kati ya capitale na biso. Bana njiri, boluka ba fimbo na fimbo, nyata bango nyos, fimbo na fimbo. Basuriano, Moïse Katumbi, que vous appelez Moïse Katumbi. Mais il est de double nationalité. Il est juif, il est zambien. Ce sont des serpents qui entrent dans le pays. Bozwa fimbo na fimbo. Ba Vital Kameryo Rwakanyigini Kingi. Oh maman nangaye, talina biso likamboyo ba serpent ba koti na ndako ba Vital Kameryo Rwakanyigini Kingi. On lui avait demandé de donner l'arbre généalogique au moins deuxième, troisième seulement. Oh, toi c'est beaucoup.
Jusqu'à maintenant. Jusqu'à maintenant. Comment expliquer? Tu ne sais même pas les noms de ta grande-mère, le grand-père. Tu ne sais même pas comment il s'appelle ton grand-père. Baseri pa bakoti na ndako e toluka ba fimbo na fimbo fimbo na fimbo tonyata bango le 19 décembre bango nyos fimbo na fimbo fimbo Vital Kamerhe Rwakanyigini King aujourd'hui les Congolais depuis quand? Et puis il se vante non moi je parle les 4 langues et maîtriser les langues, donc tu deviens Congolais. Parler nos 4 langues, c'est maintenant tu es Congolais. Bana Tchang, ils ne soient pas complexés parce qu'ils parlent les Chiluba, les Kikongo, les Swahili, je ne sais pas, un Français à Moulaï. Maintenant il est Congolais. Bana Ngiringiri, Bana Limete, Bana Liemba, Bana Matete, Barumbu. Bana Barumbu, où est-ce que vous y êtes? Bandal, Kamumbele, où est-ce que vous y êtes? Bozwaba fimbo na fimbo, bonya tabango nyoso fimbo na fimbo. Bana Kingwamba, où est-ce que vous y êtes? Kingwamba, Bana Selembao, Komine Kisasa, où est-ce que vous y êtes? Cherchez des fimbo, konya tabango, fimbo. Fimbo na fimbo. Ils vont fuir les uns après les autres. Ils vont fuir le pays. Tonya tabango, fimbo. Attends. Loabosh, il veut aller là-bas. Na konya tabango, nyoso fimbo na fimbo. Les Swahili disent que il y a un proverbe en Swahili, on dit que tout tabapiga fimbo, mbele kwa mbele, fimbo. Mbele kwa mbele, fimbo. Et puis on va examiner chacun par chacun de nouveau la nationalité. Comment nous vous accueillons dans notre pays des bras ouverts. On vous donne l'opportunité d'étudier. Nous vous donnons nos sœurs. Vous prenez nos sœurs. On vous donne tout. Vous étudiez pour rien. Et maintenant, vous voulez maintenant s'asseoir dans nos têtes. Yeah. Depuis quand? Est-ce que chez vous au Rwanda, il y a un même chef d'avenue congolais? Dis-moi, il y a un caporal congolais au Rwanda ou bien à l'Ouganda, en Tanzanie ou Burundi? Dis-nous. Tokonyata bino nyoso fimbo na fimbo. Le 19 décembre, fimbo na fimbo. Mutahama mungini. Batoto Amunga Fula, Kitambo, Banansele, où est-ce que vous y êtes? Baserepa Basiba Kotinandako. La solution du 19 décembre. Il faut tout lukaba fimbo na fimbo. Bangonyos, fimbo na fimbo. Voilà comment ces gens veulent nous prendre notre pays comme un mouchoir. Nous ne pouvons pas jamais accepter. Jamais. Soki baserpa bakoti nandako. Solution meilleure qui est là. Il ne faut pas aller chercher les voisins, crier oh baserpa bakoti. Non. Zoua fimbo nyataba fimbo na fimbo. Le 19 décembre, beaucoup zoua fimbo na fimbo. Bango nyoso fimbo. Soulèvement populaire. Mama Bena. Vraiment, nazoyoka kande zo matamakasi. Mama jeune, na kati ya Cape Town. Nazoyoka kande zo matamakasi. Mama Bena nazongisi yo maloba. Merci mingi. Merci mingi papa nangai. Mwana nanga moko kuna na kati Orlando. Papa Lwaboshi ngana kuloba papa Samuel nangai. Merci papa. Fimbo nde fimbo. Bana Kishasa boyoki. Nzete na kata ndako ezanga te. Nzete ezanga te. Po ba nyoka bakoti. Nzete ezala. Po avoka na nyoka wana. Zona nzete pamba yana dikoshi. Tango pamba yana dikoshi. Bou. Akwe yisiko nyonga ye Pierre.
opomi embala moko Croix Rouge ya kolokota bakende kotumba bango penza soki wapi bana Kinshasa botelema tozobelela bobanda kopenda bandeko na bino babungaki nzela bakendeke pa muyibi wana Kamerere oyo akosaka bango kaza congolais bakende lisusu te bana Kinshasa s'il vous plaît bolungwa kuna na RCD ya Robert Roy botala nani baforma minoko na bango Rwanda tobosa na bango ne physionomie na bango botala tala misape na bango tala mbebo na bango tala elongi na bango tala nanu mino na bango botala mino ya mizima kara nani Congolais azali na mino nini moko mulai pe boulevard munene lokola boulevard na biso kuna na kati ya ville kuna na espace ya gare centrale kuna côté ya Sozako mino mulai 1 mètre yango mino ekangamaka te ata azokanga foto mino libanda moto akosa bino te moto akosa bino lisusu te tokufa nzala tolata bitengi tobatela unité ya mboka na biso mama Congo totosa unité ya mboka na biso mama Congo bana Kinshasa tomboka silika fimbo ezala na ndako armée na biso mokonzi azali rwandais douane na biso ofida kuna mokonzi rwandais bokilo ya Kabila banda papa na biso Kabila bokilo ya Kanambe pardon banda papa na biso Kabila kotaki atie Rugwiza kuna nzoka nde azali bokilo ya Kanambe bana Kinshasa trop c'est trop non bolakisa ke bino bozali bakolo mabele kolo mabele kotikala kolo mabele kotikala kolo mabele tuta tolo pona mboka na yo tuta tolo pona mboka na yo nana kopekisa yo mutala kopekisa azate boke kokanga fida kuna bobimisa PDG wana mbongo nyonso wana yo fida ekendeke po bafuta bamilitaire rwandais nyonso baza na baprovince na kolia na bango mbongo nyonso ya contribution impôt ekendeke na mwasi ya Kagame bisengimana wana ye wana moto azokamba la police azokamba pe na armée général Etumba naza na ye étiquette oyo bapesa poison après 2 mois 3 mois il faut azonga na Inde bachange makila te trop c'est trop totelema fimbo ezala na kati ya ndako ntango tozoloba fimbo wana fimbo wana ntango tozoloba fimbo nzete penza oyo oza capable ya kotombola ata loboko kaka moko pambi na likosi na ya Rwanda bu bozwa kaka exemple ndenge tozoloba nyoka koti na ndako na yo yo kotika nyoka te alors nyoka wana tozoloba koti na kati ya bandako nyonso ya Kinshasa po bazwi na bandako na cité botala bango nyonso baplace bavandaka bandako bavandaka mokolo wana 5 heures du matin entouré ndako na ye kwesa yango boma bango nyonso po tolobi na bango mingi bobima na mboka na biso soki bobimi te ntango tozosala soulèvement populaire bozokufa na kati ya Congo bana Congo tozala bomoko moment tozali ya kozala bomoko politicien moko ya kokosa bino te boyoka bapoliticien wana te lukuta bazokosa bino tala santé na bango tala ndenge bachangeaka bajip oyo azobundela mboka okomona peke santé na ye eza lisusu ndenge ezalaka te okomona mpenza na elongi na mpe alati susi ya mboka azoganga azoloba bana Congo te c'est maintenant ou jamais c'est maintenant ou jamais c'est maintenant ou jamais totelema mpona mboka na biso mama Congo totelema pétrole na biso ezokende totelema mai na biso ezokende ti wapi bana Congo otelema bobenda bandeko na bino nyonso bakende kolekisa ntango pamba na moyibi wana Kamele wana Vital Kamerhe azali pire rwandais
Rwandais tout fait. Maman na ye rwandaise, papa na ye rwandais. Bazokosa. Bango nous photo zonga bango na mboka na bango. Mikolo bazonga penza to zonga bango. Bao balingi te bakokufa na kati ya Congo. Non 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 non. Et ça manie pas. Oh makambo nini tozomona pona mboka na biso Congo. Kita bokonzi na biso kaka ba Rwandais. Bakonzi nyonso na ba institution kaka ba Rwandais. Congolais yo vanda te. Kovanda te. Kovanda te totelema. Mokolo wana soulèvement populaire. Il faut te récupérer mboka na biso na soulèvement populaire oya ya Nzambo. Soulèvement populaire ya Nzambo. Ya Nzambo ezali Papa Honoré Ngwanda Zamboko Atumba. Ya Nzambo. Motako sabino te. Yende motako libérer biso mboka wana na biso moko na kati ya soulèvement populaire. Musuza zate. Bango nyonso bazokufila mbongo kabila mbongo wana. Makila ba Congolais ko ganga. Makila ba Congolais ko ganga. Makila ba Congolais ko ganga. Na bambongo na bazolia. Bana Congo boza la conscience. Mboka na biso ba nyoka batondi. Tozo telema to banda kupuma ba nyoka ko boma ye ko boma penza. Boma nyoka wana ayoko kota na kati ya mboka. Boma ye tumba ye. Mama jeune na pesi yo maloba. Mama jeune zo maloba. Ya solo bana Congo lolenge kaka papa na biso. Luambosha uti kolobana lolenge pe mama bena na biso uti koloba ya solo penza banyoka bakoteli biso banyoka bakoti pena na kati ya mboka na biso tala kaka tayo moko soko vanye na ndaku na yo olali na bana na papa mama flibota mobimba nyoka koteli na ndaku eske bino bolala pongi bokola la pongi te bokola muka bokoluka kaka tibo luka mnyoko na boboma epo bolala na kimia biso pe gotola kana se ozi matela no chena se boyo tandi mus no na te olali okolala ndenge nini soki nyoka zotambola na kati ya ndaku na yo bana Kongo te olamuka to telema to bute banguna na biso libanda to boma banyoka o bakoteli biso na kati ya ndaku moko na moko na kati ya mboka na biso nyoka zali to simba fimbo ndenge kaka papa na biso lwa bosha lobi to simba fimbo moko na moko simba fimbo toko fiakola bango toko yokela bango mawate tuko penda fimbo na fimbo bana Congo soulèvement populaire rezo ya bozela kaka consigne na biso bozela kaka consigne bolanda kaka radio TV bosembo bokozwa consigne na biso nyonso toko bima mutu na fimbo na ye oyo toko kanga toko beta toko boma toko kata mitu po baza banguna na biso banyokoli biso mingi tala kuna na este bandeko biso bazokufa lokola basoso bazokunda bango batu ebele na libulu moko mituka na bango kuma ko transporter kaka bibembe bazokata bango ya kokata lokola ba makoso bazokata bango ya kokata lokola ba sardine bazo entasse bango na libulu moko mboka nini oyo eza mboka na biso Congo bana Congo tolamuka na soulèvement populaire tolamuka bozela kaka consigne ya papa na biso président national papa Ngwanda akopesa biso consigne na kati ya pareko na kati ya résistance na kati ya soulèvement populaire biso nyonso tokobima tobute bayini na biso libanda tobimisa banguna na biso libanda banyoka o bakoteli biso nyoka oya koti na ndaku moko na biso simba fimbu na ye toko fiakola bango fimbu toko boma toko buka toko boma banyoka nyonso oyo bakoteli biso po te tozwa kimia na mboka na biso soki biso moko totelemi te soki biso moko tobundeli mboka na biso te mosusu azali te tala bapaya bazali koya koasiége biso bazali kokosa ke bazali kosunga biso lokuta bazali koyela obele ba richesse na biso bazali koyilanda obele ba richesse na biso bazali koya koyiba bomengo na biso moko moye tojour na bomengo na biso ezali te moye tosepa na richesse nzambe apesa biso ezali te po bango baye koenvahir biso ebongi tobimisa bango na mboka na biso totelema bana Congo tobimisa bango po torécupérer oyo ezali unité ya mboka na biso torécupérer oyo ezali souveraineté na biso mwa Rwanda mwa mboka ya mokie oyo Rwanda oyo mwa mboka ya mokie
si tokoki kotambola pe inde tokoti mpe na kati ya Rwanda wana toekrase bango moko na moko bango nde banani Rwanda wana po etelemela biso wana nyonso ezalika bamanigance oyo ezali ya Vital Kamerhe na bandeko ne bakisengimana na bandeko na bango bakanambe nyonso ezali manœuvre na bango bazali kosala toboyi glissement politique toboyi kutu glissement wana troisième mandat na badiki bapesa ye toboyi yango biso na rendez-vous le 19 décembre suka le 19 décembre 2016 le 19 décembre bana Congo totelema biso tokotelema po tobenga na banguna katikati na mboka na biso. Merci mama Bena, merci papa Lwaboshi nazongisi maloba epai na bino. Merci mingi maman Jeanne, merci mingi. Merci mingi maman Jeanne, vraiment bana Kishasa bozo yoka, ba maman ndenge bazo gangawa, papa Lwaboshi ndenge azo gangawa, fimbo, tango bambie fimbo, bou, akwei munduki oboto lo récupérer. Donc zala déjà na fimbo na ndako, soki bozalaka mama, papa, bozalaka na bana 5, ba fimbo fait dans la 7, ba fimbo 5 bana, plus la fille m'a à maman, il y a maman na papa. Pour trop c'est trop, c'est trop. Bana bandundu, bana katanga, bana Kasai oriental, Kasai occidental, bana Kisangani, bana Nord Kivu, Sud Kivu, bana Maniema, bana Équateur, bana Bas-Congo, bana Kinshasa. Tosangana bomoko pona soulèvement populaire oyo eza koyaya ya nzambo ya papa Honoré Ngwanda Zambo kwa tumba na ba résistant nyonso tosangana tozala bomoko peuple congolais tozala bomoko bana Kinshasa totelema lero yo opération ndako na kanisi bosi opéré bandako nyonso boyebi que wana zalaka wana pobo yeba ngo déjà ba stratégie wana nyonso pobo yeba banzela wana ya lemba imbu wana kokanga bango tango bazokima bino déjà boza kuna kota bilanga ya lemba imbu kota njini brasserie kuna kota homme 30 ba ya betudia kuna na vanium na nzela ya mbazalemba kuna poba msoba kubando kima na basobe toko nyata bango bana tozwa mayele bana ya mbaloyo Yambalo erere sala mate. Yabiso ezali un coup, une flamme. Ndenge toko bima na soulèvement populaire wana. Ezali Congo mobimba. To bimi na soulèvement tozali banda. Kulanda ba Rwanda ko paka na mbangu. Ko kimisa bango bangu kanga bango. Ko kato bango. Yambalo to mi pesa corps âme na esprit. Corps âme esprit. Ya mutu nyonso. Zala concentré pour le soulèvement populaire. Et vous avez un soulèvement bien dirigé, bien encadré. Donc ça on a désordre, donc ça on propre. Donc ça on très bien. Pour tout comme un objectif na yango. Si vous avez une semaine, butu moi tozali. Donc vous avez un banda côté, faut récupérer souveraineté en boka na biso. C'est quoi ça? Tout l'anda et loko wana. Mwana Kanambe wana, mwana Christopher, mwana Marceline wana, muteki poisson na Dar es Salaam ndeke wana, taximen moko bonakata kimbambala, tiyo d'échappement ezo bimisa milinga. Lelo ya kovanda, nakabakata mboka ya 3,445,000 kilomètres carrés, ya solo penza. Non, biso nakata résistante lobby. Non, cette fois-ci, non. Bazo Kende, Batikali na 50 et quelques jours. Jour J moins. Bazo Kende, Bandeko Nangai. Courage. Batako sima machacha. Pana Kinshasa boyebi machacha. Bomba déjà na kata sachet na coin. Keba mwana mokia mona ngote. Po mokolo wana machacha penza. Tango zo mona yebi misa na sachet tia na loboko mususu zongisa na poche na sachet panza na maboko pane lungi mbala moko boyebi system wana tango zuma chacha o pia na lulu mokusa wana ezo sala ye
eloko nyonso eza na maboko abwaki azokwanza kaka azokuka te nde esika ozoneutralize ye mbala moko lalisa ye pongi ya libela lalisa ye pongi ya libela. Bana Kinshasa tozwa conscience totelema bao balamuki nano to bobanda kolamusa bango biso nyoto soki tosangani liboke moko tosangani liboke moko tolobi liloba moko mwana ndeke wana tokokanga ye na kati Kinshasa tobomi ye mpe na kati ya Kinshasa bobanga bamilitaire wana ebele azokota te boboma bango tokoboma bango machache ezali baza nanu baétranger na kati ya mboka na biso baza na kati ya kobanga po babandi koyeba deja ke bakolo mboka sikoyo bazwi conscience bakolo mboka bafongoli miso kobanga ekoti nanu bango me yo kolo mboka oza na kobanga te po eza mboka na yo courage ezoya na nzoto na biso po torekipere mboka na biso mama Congo. Bana ki bandundu bana kikwiti bampanga na munu kuna na kati ya kikwiti bwala ya beto Congo yoke bwala na beto beto na bwala kaka mosi beto na bwala zolve beto wash beto na bwala zolve kana bobo na beto bwala nyonso beto kwa vanda wapi malafa ngashi beta no adia wapi bunyengeni beta dia wapi bandindi beta dia wapi mikungu beta dia wapi bakef mabanf na bakulu beta dia wapi na misomera beto ngebaka mwa bicarbonate ngetula mukedini ya beta bwana na betke binga yina campus beta zwa dia wapi mi mukiongi mebula kuna na mukubi na matiti mukuba buboko beta zwa yo wapi kana bombe botura bet bwala na Rwanda kelve basololo beta zwa wapi dongo saka mumbari mundeli beta zwa wapi saka kasebu beta zwa wapi saka masa ya minjikita beta zwa wapi makaku mngulu amfinda beta zwa wapi munguswe kapokutu bengaza balazina kapokutu kimbata bana masi beta zwa yo wapi kana bombe renyo na babwana beto nyonso beto sangana beto nyonso tike tuba ndinga mosi ba Rwanda bo vuto na bwana bo Rwanda beto mebuya bapaya ve me bapaya ya mekuso renyo na bwana beto mekuso renyo na kata ba system ya ba institution na beto bo nyonso bo fete vutuka ni bo sonte bo nyonso bo vutuka na bwana bo kana bo vutuka bebe tike fa bona kata bwana beto tala mpila bo mefa beto bana tala mpila bo mefa beto ba mama tala mpila bo mefa beto ba tata nkanta Congo buba keza bana dia na valeur ve bo me viola betike dia na valeur ve na ntama mobutu nkanta Congo kana me lota maputa me bula munzele ya me tula ntuka tala mpila ke tambula bo nyonso ba pays nyonso bo paniquer bo ketal ya la Zaïroise c'est la Zaïroise c'est la Congolaise c'est la République démocratique du Congo bazoka mabiso bana Kinshasa tokolia lisusu mbisa kitoko ya fleuve kwa biso ba Rwanda ba inonde mboka na biso pondu na biso mikungu na biso na misili na biso akinga sana suka kuna tokolia ngo te po ba Rwanda soki ba inonde alors to sanga to bimisa bango na mboka na biso to bimisa bango bazonga na mboka na bango kama miyibi wana ba yoko yiba biso vraiment tozoke ndukubondela bango na sima makamuni tozosala lobaki papa ngwanda ke nana tindangana yako bota mana mboka boy bato bazoyoka te vraiment tozoloba lokola tozoloba te toloba na bino na monoko nini ampanga Vincent na monoko nini telema to bimisa ba Rwanda na kata mboka na biso botelema to bimisa ba Rwanda na kata mboka na biso botelema to bimisa ba Rwanda bino bato bazosala ba institution na ba entreprise soko yebi ke ba Rwanda bazali bo signaler déjà oyebi adresse na ye signaler déjà na bana quartier il faut balala poto zolo bana bango babima babanda ko bima balingite bapika misisa balota kateke un jour bako tika mboka na biso ya mbalo yo bako lala ebeme na kati ya Congo papa yo boshi tapesi yo 10 minutes oloba mama gêné 10 minutes après ngai na clôturer. Merci mingi maman Bena, la femme sage de l'Afrique du Sud. Coupé Sanga Maloba. Mais je voudrais un peu parler en grosso modo, mais vous me donnez 10 minutes, mais maman,
naza na mingi ya koloba fimbo na ba étranger oyo ba loba napesi yo 20 minutes 20 minutes loba. Merci mama. Mama Jeanne, limbisanga mama Jeanne. Naza na kanda moko ya kusakana te mama Jeanne. Limbisanga s'il vous plaît. Mes bien-aimés congolais, comme vous le savez, notre père, papa, il a relevé certains points très importants et jusqu'aujourd'hui, ça passe au passé simple. Disons par exemple à ce petit-là, Hippolyte Kanam. Nous les avons demandé, nous lui avons demandé, monsieur, si tu es congolais, nous voulons bien, pas de problème, mais seulement, nous voulons que vous puissiez faire l'ADN avec Maman Safi. Elle est encore en vie, comme je n'ai pas là. Mais jusqu'aujourd'hui, ça passe au passé simple. Pourquoi? Pourquoi? Seulement l'ADN. L'ADN. Mais il a refusé jusqu'à maintenant. Bana Congo, toza wapi vraiment. Petit wanaza ya bisote. Ce sont des étrangers. Mais comment tu te dis que tu es l'enfant de musée, on te demande de faire l'ADN avec la maman est encore en vie. Mais jusqu'au maintenant, au passé simple. Mais bien aimé, commandant Loaboche, je ne sais pas, peut-être, il fut le premier Congolais à faire 2 jours successifs avec Christopher Mutikila. Le papa la Mutikila, à cause de donner la vérité sur le Congo, on l'avait tué en Tanzanie. J'ai des épreuves de notre pays. Voilà, je vous dis, mais bien aimé, si vous m'écoutez, les Congolais, je dis bien les natifs, pas les serpents, les natifs du pays. On lui avait demandé, le monsieur là, l'ADN, seulement l'ADN. Et jusqu'à maintenant, c'est combien des années? Et nous avons des épreuves. Nous, on a parlé avec le papa Christopher Mutikila. Et maintenant, on commence à voir des épreuves à Léini. Je lance un message d'appel aux Kivusiens. Bana Kiv, je suis votre fils Kivusien, commandant Loaboche. Vous me connaissez très très bien. J'étais parmi les 5 premiers qui disaient non avec les Quinois. Les Quinois, ce sont comme ça. Les Quinois, ce sont comme ça. Et surtout, entre parenthèses, oh, il a travaillé avec Mobutu. Ce sont des Mobuticiens. Mais j'ai réfléchi, j'ai fait mes recherches, j'ai observé pendant des ans. J'ai dit non. Dieu, il aime le Congo. Il a envoyé les personnes spéciales pour sauver notre pays. C'est Papa Honoré Ngwanda. Le vieux là, mais bien aimé si vous m'écoutez les Kivusiens, le vieux là, il est l'envoyé spécial au Congo que Dieu a envoyé. Papa Honoré Ngwanda, Zambo Kwatumba. Et si vous m'écoutez les Kivusiens partout où vous y êtes, veillez appuyer. Veuillez soutenir Papa Honoré Ngwanda. Parce que sa vision, ses idées, ses conseils, l'amour, l'unité, c'est pour sauver le Congo. Et tout ça, c'est au bénéfice des Kivusiens. Vous savez que les Rwandais, les Burundais, surtout les Rwandais et les Ougandais, leur but c'est de prendre les Kivu et une partie annexée, ils vont annexer à l'Ouganda et une autre partie au Rwanda. Et si on prend les Kivu annexés Ouganda, Rwanda, c'est nous les Kivusiens qui serons perdants. Comment un envoyé spécial que Dieu envoie pour sauver le pays, et puis vous les gardez comme ça, vous croisez les blancs? Mais bien aimé, je lance un appel. Moi, je suis parmi les Congolais qui ont parlé avec Papa Christopher Mutikila. Il m'a relevé beaucoup de points sur notre pays, des temps
et des circonstances, il me dit, papa, Luaboshi, je sais que tu es commandant. Je sais que le travail que tu as fait, voilà pourquoi je t'avais invité ici. Viens ici chez moi à Dar es Salaam, au capital, pour te dire ça, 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 ça. Et si tu vois ce signe, ça, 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 sachez que leurs plans de Toussi-Ima vont apparaître. Et si tu aimes ton pays, fais ça, donnez ça, dis ça. Mais bien aimé les Kivoussiens, je vous dis franchement, je suis votre fils, vous me connaissez très bien. Je lance un appel. Soutenons le vieux que Dieu nous a envoyé. Et si nous le perdons, et si nous négligeons, vraiment, je vous dis franchement, jusqu'à ce que Jésus viendra, on sera dominé par les Tutsi Power. Regardez comment ces gens minimisent notre pays. Mais bien aimé, faites attention. Attention avec les Tutsis. Ils sont très compliqués. Ce sont des serpents très compliqués. Est-ce que vous connaissez s'il vous plaît, ce qui s'est passé chez nous à l'époque? Faites attention mes frères. Est-ce que vous connaissez Espé Kabila? Où est-ce qu'elle est? Espé Kabila. Est-ce que vous connaissez Espé Kabila? Où est-ce qu'elle est pour le moment? Mais on l'avait tué au passé simple. Pour perdre les épreuves. Que ce sont des enfants natifs du pays de Mugé. Et aujourd'hui, ces petits Rwandais-là, des Joé, des Zoé, des Jeannette Kanambe, des Hippolyte Kanambe, des taximens de Tanzanie. Et puis, c'est eux qui portent les noms de Mugé, les noms de Kabila. Mais bien aimé, est-ce que nous serons aveuglés jusqu'à les Congolais, réveillez-vous. Et vous êtes là pour appuyer des bêtises telles que M. Tchakou. Il appuie les bêtises. M. Tchakou, on te connaît, tu as travaillé avec Mobutu. Tu fais vraiment, je ne sais pas comment expliquer ici. On te connaît un Zaïrois 100%. Et puis tu appuies des bêtises vraiment. Tu vends le pays au Rwanda, Tchakou. Tchakou national et Tchakou. Et tu appuies que ce monsieur-là, il est congolais, Tchakou. Oh, Nzambe Nabiso, Talabiso Likambo, Nzambe. Tchakou, ta femme est née ici en Europe. Tu n'as même pas le courage d'aller assister ou voir oh, Nzambe. Mais tu te donnes l'opportunité, le courage de marier un Tutsi. Voilà pourquoi tu appuies les Tutsis. Tchakou national, Tchakou. Tchakou. Mais bien aimé Congolais, moi, 2 ans passés, j'étais à Hong Kong. Les Chinois, ils m'ont posé des questions sur mon pays. J'ai bien répondu. Ici, récemment, j'étais encore là-bas. Vous savez ce qu'ils m'ont dit? Est-ce que c'est vous, dans votre pays, une autorité du pays, il se menstrue dans l'office du cabinet de l'État, avec des drapeaux là-bas? J'ai dit, hey, maman Nangaye. J'ai manqué même à répondre. Mais bien aimé, depuis quand l'époque de Mobutu, une autorité peut se masturber devant les caméras? Depuis quand? Voilà pourquoi, voilà comment ces étrangers, ils sont ivrés à cause de notre richesse. Ils font des bêtises en plein air. Et voilà, des mondes entiers nous négligent. Ils nous voient que nous, les Congolais, nous sommes des bourriques. C'est le moment de se réveiller, nous, les Congolais. Mettez-nous debout. Mettons-nous debout. Chassez tous les serpents, les nyoka qui entrent dans notre pays. Bana Nord Kivu. Cherchez, mettez à côté. Cherchez des nzete, mettez à côté. Bana Nord Kivu, je fais appel aux enfants de Walikale. Les enfants de Mississi Goma. Les enfants de Ruchuru, Nyarugongo. Les enfants de Rubero, Butembo, Beni. Ne soyez pas complexés. N'ayez pas la solitude.
Boshi commanda, il vient vous soutenir le 19 décembre. Tokonya tabango nyoso fimbo na fimbo. Fimbo na fimbo. Bakoki makaka. Merci maman, je termine à dire au Bas-Congo, le 19 décembre, soulèvement populaire. Fimbo na fimbo yeza à côté na bino. Équateur, les deux Kassai. Fimbo na fimbo à côté na bino. Katanga. Shaba bana Katanga, Shaba, Kamkolobondo, Lukuga. Bozwa banzete. Le 19 décembre, nzete eza à côté na bino. Fimbo na fimbo. Tokonya tabango nyoso. Fimbo na fimbo. Bandundu. Kivu Nord Sud. Maniema. Oriental Kisangani kuna Kisasa. Bozwa banzete. Le 19 décembre. Fimbo na fimbo chacun. Fimbo na fimbo. Merci maman Benana Zongisio Maloba. Merci mingi. Merci mingi mwana nangai. Nandengo Zongisenga Maloba. Boyoki bino moko ba Congolais partout bozali. Établissement fimbo na fimbo ko fiatola. Le 19 ko fiatola bango ko fiatola bango penza. Ko fiatola na fimbo tango fimbo na fimbo bango nyoso fimbo fimbo bako kima fimbo na ya solo fimbo na fimbo to bamba no o fiatola ye fimbo na fimbo alali na se o sili semba la moko likambo no se sili mbala moko o sili semba la moko bana Kinshasa vraiment to tondi bino botondi na ndenge bolandi biso no bokebi nyonso bana beni kuna na Benin na ndenge bolandi biso partout na Kikwit na Bandundu na Équateur partout na 9 provinces. Vraiment merci mingi ndenge bolandi biso bokolanda ngai lisusu mokolo ya dimanche ezali koya le 30 poto sur la lisusu mais bosana te bokata déjà bafimbo wana penza eza na poids oyo ozomonaka na loboko na droite soko otomboli olingi kofiatula motu mpe alali mbala moko na se après oclotire masolo na ye mbala moko bobosana yango te napesi bino merci ndenge bolandi biso vraiment mama moseka napesi yo mbote napesi yo lisu mbote mingi tozalaki na mama gene lelo tokobandazala na ye chaque dimanche na koluka na kati ya semaine soki ntango ezali tokosolola vraiment merci mingi namoni ngunga na biso epusani bana Kinshasa bana Kimbanseke na dina njoko kuna bana Kimbanseke kota na mokali bana Kimbanseke bana Maluku bana Nsele pourquoi pas bana Kinkole bana Mpasa Masina quartier 3 quartier 2 Masina quartier 1 na Bikalbitus bana Njili quartier 1 tina quartier 12 donc quartier 1 quartier 2 quartier 3 quartier 4 Njili 5 6 7 8 9 10 quartier 11 quartier 12 quartier 13 na côté Njili brasserie botelema tolobi tozala kotelema liso ozolala liso moko libanda ozolala litoi moko ezoyoka kuna libanda opération fimbo na maboko kofiatola bango penza kofiatola bango bana Matete bana Kisenso bana Limete Kingabwa bana Lemba bana Ngaba bana Bumbu bana Serembao bana Mongafula bana Batariki Bala bana Cité Verte bana Cité Mama Mobutu kuna botelema quartier Pumbu telema boyebi mama Benabie kuna na quartier Pumbu botelema soki na lobi ke boyebi mama Benabie na quartier Pumbu bino moko bozoyeba botelema bana Pumbu kuna kota Serita kuna bana Ngadema botelema bana Ipen telema bana Kitambo Makate botelema bana Gombe telema bana Barumbu botelema bana Bandal telema bana Ngiringiri botelema pourquoi pas bana Kalamu allez totelema biso nyonso bana Serembao totelema bana Lingwala telema Barumbu telema Kinshasa telema
bana kalamu totelema Congo ezali ya biso tobongisa avenir ya bana na biso tobongisa avenir ya bana na biso tokotikala bana na biso nini totelema yo mundimi soko osambelaka nzambe ya solosolo oyo aza kopesa biso pema na bomoi tala mboka Congo oyo nzambe apesaki biso tala ndenge ekomi olobi nini telema tobunda mpo torekipere mboka na biso telema tolobi telema tobundela mboka na biso bino bapaster oyo bozozwa kobanga bakolabo bapaster boteyaka te ozwa meme 1 heure du temps espace mpona kolimbola bandimi mpona makambo ya mboka bobanda kokanga bisaka bobanda kokanga baeglise na bino bokosambwa bokolandaka nambe bokanzi tobosani opération ba $50,000 bapesaki bino tobosani yango te bokolandaka nambe totelema biso bana Kinshasa soki bana Kinshasa batelemi mbala moko na baprovince mpe accomplissement batelemi mpe mbala moko na baterritoire mpe batelemi na basecteur batelemi na bacollectivité batelemi na bavillage localité batelemi totelema biso na bamission catholique nyonso mission protestante nyonso kimbangisa nyonso telema mpona mama Congo bundela mboka na yo napesi bino merci tokokota na lisusu mokolo ayenga oyo ezali koya merci moyezo soleza te tozana na kati ya radio benganga na WhatsApp
pesi kaka na bino